Capage TV. Capage TV. Capage TV. Surtout tout ça, ça l'entend bien solo. Tout la pongité. Moi, eza po to tambola, to salami sala, mais et comme 0R, ils a R des pointes à 4 il faut te veiller. Tous à connecter na milimo. Yango moni ba ocultiste de 0 à 4 souka. OK. Vie, moi c'était vie am tuba na butu. Vie au ba bloquer biso, Congo zo marché té. Non la bazu programme Congo et ça spirituel et secret wana. Moi je sais les secrets. Comme na mokili oh mutu na mutu azara na lupemba na ye ba ibara mutu succès to lumière ndenge ni to étoile. OK. Étoile mutu to ba étoile, ça dépend ya ba étoile. Étoile pour briller. Et c'est la biloko basalaka pour mutu à se découvrir. Yango Socrate alobi connais-toi toi-même. Si on comprend étoile aux anamon, étoile ils ont talent net maman Cynthia, batia au grâce moko na kati oya talent aux anamon, il a bien parlé. Yango fouille le na mokili monani. Yango lobi donc on gaza batia le fona développer yango. Yango batia étoile lié ateka kama kasa na vie commerce. Mais yo olo sala commerce OK, par exemple makama musique, simbate. OK. Si on se découvrir étoile na yo au continent de domaine wana pe okuté na banganga nzambe lokola biso na ba prière tout ça là yango etola mutu eko briller pe et régner bo kanga kanzoto en fait ndenge nini parce que soko sambeli pona mutu retour ya makasi bino bo kanga kanzoto ndenge nini prière nini o bino bo sala o eleki baninga mususu o po continuer kana musala ya ba précaution ni pe ozozo. OK. Nazo bisa bato bakenaka mingi na ba féticheur. Ouais. No na kanganzo to famille zwanga été, muto zwanga été. Te eza très mauvais. Eza ngandeni. To na tatara bato ba mambasu, ba mali biso to na tatara wana. Na saka prière ya psaume 6 et puis na sombi na banzete o ezaka mingi na kina kozwa yango mingi na ba province parce na kina kozwa bilo na ngai banzete wana o nzambe yemo akila banzete na kosala ngo na kotumba yango na kangi nzoto ya libela mama Cynthia bakomona yo te omona okibanganga oyibelo ka mutu bamona yo te ezana répercussion na ndenge ya mabe ngana yebi prière ya psaume 6 c'est la prière de protection et puis il y a des nzete o ya protection on a saka na kangi mutu na bombiye esili tusila inaye O bombele wana na bomba yake ba achat de téléphone batu ya molili batu ya misumine ba mona été c'est que yo pokota na misumine na tango akala to na komona bino ne boza rapproche na mikonza mboka tiko orientaka bango ne Moïse alobaki ke 10 o ba kokauka 10 o ba osala boyeza ki ba vision ba no komemela chef de l'état pe batu bazali tout autour ya mokonzi lelo phénomène wana ezara lisusu tozomona mingi batu o bazali pembeni ya présidence ezaka ba pasteur renommé. Mais tout le monde a payé un changement, payé à malunga pensate. Là, on y a il faut deux ans à payer la coutume. Il faut que la makasi pour la banzele. Ça, la mabombo a payé des bosses pour tous comprendre un peu. Tu vois, quand tu as tioté, tu peux mettre à t'indiquer. Oh, bah, mais ma pino kuna bo, ça va un message. Je vois si passer un nini à côté qui n'est pas Mokonzamboka, les gars de la nation. Président physique, c'est donc au Salamabé, Tikaboué, Bazobanga prison, Bazobanga avantage. Oui, hein? Bazobanga pe akozwa fimbu bazobanga yango wana en fait ni les prophétique na pesi mbote baza ba vie baza ba papa o déjà basala ki tan et sili nzambe peut-être atikiye boyebi ba aventure pas là ta nzamba loyebi yango na kopesa conseil papa de les c'est le 30 émission on a 20 maman Cynthia nazo ba pour na critique ngai na pour na vérité maman c'est vraiment na vérité na kobanga eloko te na koloba vérité oyo ndenge ezali au moins déjà ba comportement ya prophète de les sites et ba isa mokili pasteur Warion eza sensité soit tika église qui na musique ozomona papa bato babayo ba prophétie pe apesa misupe salima pe pété mais azaki na temps nzamba simba ki na pe na temps nzambe atikene Saoul nzamba sunula ki il y avait un temps il y avait ndenge pe na prophète nani ndesi avec beaucoup de respect ba sala makambo na mboko ba martyr mais prophète Nesi nzamba za suna yote mais siko côté ya bokanga misiko omi gérande bolala na butu te pona koveye pona bapate to nini ele kaka po consultation za matata OK merci beaucoup maman Cynthia ba question là vraiment
Pasta boni. Oh, kitoko. Oh, ozaka depuis Erninya. Ah, Capache, pendant la découvrir bio herbe cacao na komi fan. Sika boy. Oui. Oyebi milo esala na nzota bana mibali. Na biso na komaki no bati. Grâce na yango makambo remboka remontada. Ya ko remarquage penza. J'étais Capache mais comme kopianga ça. Pasta ndenge za boy pa bana mibali. Esukola ba rein. Ezongisaka force. Yango na yebaki. Elo bata diabète. Ekitaka to ya sucre na kati ya nzoto. Tika. Etrataka biloko ebele. Bio herbe cacao oyo. Namona mona note. Eza na ba traitement ebele. Et pas la biso basi et débouchera ba trompe. Et ça la rappelle que sucre diminué ka biloko ezosala na kati ya mobali na mwasi pe. Oui, ba règle douloureuse. Koniata. Oh, ngana melango tonga pourquoi? Na uti musala na za nango. Et biso bata birobo. C'est que ça dia douane na banda. Makala. Yango papa toujours en forme. Toujours. Papa chindeni awa watintuka toujours. Au battement na kati ya bio herbe cacao. Bio herbe cacao. Vraiment balandi ya Congo partout na monde. Omoni secret ko pesa nzoto kolongo no. Mobali o mwasa zo réclamer ka kancha ko mine bambanda libanda. Utika bio herbe cacao. Ulanda bilanda landa. Biso bata ba siko to melaka secret chaque fois. On a misu. Misu tout. Yango. Bio herbe. Capable de bien, ba douleur, ya libumwa baba vente ba wapi na ba rein nyonso tika circulation sanguine nyonso bien et très rapidement activer zo circuler makasi bien oya koyoka biso trop ba AVC yoka makam yango des autres traités yango base on est tous livraison pesa partout monde entier partout na monde oza na Brazza ba numéro to okoma oza na Irlande oza na États-Unis Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au +61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. Capache télévision, en tout cas, toza penza pour la batunion, biso tozali, toki marabutute, toza pe banzambe te metotika rabatute, toza na pour la batunion, sonde tilelo, babinda ko ya marabapaya, izaninda ko eza béni makasi. Nazana prophète Moïse qui s'est boué, en tout cas, moko ya ba spirituel, o tokosola na ye, na Capache télévision, à travers ye, bat misu pe ba rozalobiko, à travers ye, bat mona pe clair, à travers ye. Aux ambassades, aux problèmes à monter, mais dérangeaka yo, sucre, nyonso. Oh, et tout yo masque de vieillesse. Oh, bah, bois quel bino, esprit de mort, la famille. Bino na décembre, faut qu'à 3-4, bah, kende. Bino, comme ça, maman yé, mon, comme ça, morga, maman yé, mon dirait ndaku. Bah, misu, bah, kende raté, bah, boye, bah, na, bah, prier, bah, cercueil. Na, bah, prier, bah, morgue, nyonso. Y'a, bah, famille, moussou, bah, ebi déjà, oh, bon, négo, zaraboy. Oh, et boy, zarotan.
en tout cas molimo wana to linya ngoli susute prophète Moïse Boni et puis boye madame na Kapage télévision. Bonjour maman. Bonjour maman Cynthia Kapage Nzambe apambola yo. Amen. Na ndenge o kanisi ngai obengisanga na émission ya malamu ekinda sango ko tuti bata poto vraiment balaki vraiment to sepele ko le kana émission maman Kapage Nzambe apambola musolo salaka. Amen. Et na leki deuxièmement ko pesa mingi mbote na ba sali ba serviteur nyonso ya Congo RDC. Na ba fidèle nyonso ba yamba Yesu mobikisi pe comme tata na bango ya molimo et na pesi tumbote et na ye awali na émission oyo mama Kapage pour na kosolola ya makamota mi spiritualité oyo koti mwa mbilinga mwa ebele na mboka na biso yango lelo to sepela kinalika awa pour na expliquer ba fidèle makambo onene esale barani lekilaka. Namoni yo prophète Moïse olati nzambala sultani ba croix boye père spirituel no azanani oyeba makambo ya spiritualité wapi ozali nganga bokomi koyeba lokola ka mama Kapage ngabanga te to kendela okana spiritualité to ya yo penza ezali bonzambe. OK, merci mama Kapage. Premièrement, au moni don grâce na faveur ezaba bilomo différent. Biso eza don o nzambe na botama na ngongai. Pasteur Page Kilolo na niveau ya Lubumbashi ayi monazo loba aza parmi ba tu ba kolisa ki biso na ba grâce yango et elamba obino bomoni mama Kapage bolenga te ya na okalo kwa réalité ya kanda te lité ya kanda ye na beka ke mutu ya théâtre oye ba ka bilamba eza na oka bilamba te lité ya kanda aza mutu ya na PCP mote aza mutu ya théâtre bilamba na ifo alongola yango eza mabe aza nganzambe te asa mutu ya ba musique na mona kayana ba artiste moko na Congo na ebité azaka plus eza mabe ndenga lata ilamba eza mabe eza elamba moko sacerdotal eza elamba moko ce n'est pas n'importe qui o akola yango mais ba o bazola tango na kopesa pe conseil ata liteka ata misusu bolongola yango bolata bilamba ya ba mango boye ba théâtre o ngana lati boye eza elamba moko boye bien purifié eza elamba ya banganga ya nzambe oyo to bengi bango basali ya nzambe na lingala bakanja to benga ba nganga ya nzambe. Pourquoi nganga nzambe mama Cynthia? Parce que ngai à part côté ya na sana misala misusu na salaka muto sana hernie azana appendicite azana myome azana masque de vieillesse en plus ina bakisa maladie nyonso ezala ya sucre ezala tampon ezala cœur yaka pana ngai tokosola parce que nzambe alola alakisinga banzete nyonso pona kosela musala. OK, donc yo sala musala kana banzete o kaka banzete okenda so wa pona ozo banzete ngo et puis oyeba ndeni ke o ekobikisa o ekobikisa o et puis initiative na yo ezala na ba parents to na batu ya libanda. OK, merci maman Cynthia. Très bonne question. Au moni kinini boyoka monde entier. Kinini paracétamol en vrai dire en bref bakisi nyonso esalimaka na banzete précisément na Congo RDC. OK. Bako sabinote ezak beaucoup pour pour banyiki yango batie moi couleur non ezanzete siko ngai nzambe alola a révéla ngai nyonso. Oui, pour na lati boye na saki be formé na église catholique mais grâce na ngai ezaki yamakila. Soki muté pa na ngai na ebisiye opesi mbongo na somba biloko ya musala. Tango na sombi biloko ya musala au moni guérison oye ko remercier nzambe ngo action de grâce opesi ngai nzambe na biki yango wana yango batu mingi ekesango bazobika nzete ya ma chance mama Cynthia ezali sina bi na sala ma chance na yebi nzete na kobuka sina bi na sala nzete ya porte bonheur na yebi pona bonganga te mama nanga nzete be succès na yebi eza qu'est-ce que tu mena keli yango nzambe ndia seba nzete na ngai te nzambe nzete ya succès yango mona saba tukiro ba musicien boyo kangai ba serviteur de Dieu lokola ngami tu kangai totika vie banganga na yebi secret wana ozana personne succès na yebi nzete na kobuka na yebi ba prière nzambe a révéler kinga ba prière ba psaume romona si tu obetsa maboma na ba prière na bino bozo pesa rabat te mama bozo koso ba sango ne bana ba prière ba sango merci au église ya bima ba sera psaume l'année la bango catholique ba sera psaume aux huiles loba ba sera psaume mais comment des côtés
l'église ne s'obo ozoluba wana ya normal na spiritualité comment encore moi systématique maman na ngai maman c'était na limité OK panganga apeso psom na limité akobiso de l'examen mutu kata soso mutu échanger ba changer te changer te maman et prière psom mais ça prière mo za très fort au David azaki kobonzela ngo tata nzambe c'est azokosa basola nanga bandeko nanga ba serviteur de ba papa nanga na respect nyonso ozwanga yona bisi batu botika ba vie ba kisi ça malamu te ba nzete à succès ezali na ba prière au basalela mama ezali on mone ko révéler monde entier ba monanga ba découvrir nga eloko nini na yango ya sika. OK. Le cause obeta c'était na makambu o Italie ba musicien botika boyebo eza bato bazo acquiser trop fali pour pana pesi mbote handicap la merveille que yene mutaza à la base il paraît-il il y a muta pusani pembe naye amélier succès muta pusani pembe naye amélier succès yo en tant que prophète bata bongo pe bazala to mona pe papa lombo batu ba pusana pembe na bango bazonde ba succès ba melate tactique ya lelo ko mususu to ezala on kaka croyance ya batu mutamela mutu succès azate. Merci maman Cynthia. Pour la musique. OK. Pour na sepelisa yo aza na pesi fali pupa mbote na pesi pe frigo na pesi ba warion na ba gula po ezala te kinga na ko sala. Ah, yo ko bi bango Basa ba tutulika na katuka papa na kai. Tulika na bala yo ki moi so ya musique babi ke o comprendre na ndenge ya mabete marqué bango bazo banzela misusu etali bango na ndenge mabete. Mais soki o approcher mutuke babi melo succès ezalo kuta ezarande nini étoile za be maman Cynthia o zo étoile ngape na étoile mais étoile na yo ezo dominer ko lekanga. Donc c'est pas là il faut na quota pour na quota comment na expliquer comment bien parce que yo melingai bato ya Moïse aboka ki nzete OK fara pe aboki yaye mais Moïse melaki baninga parce que Moïse qui makasi koleka ba baninga eza bongo yo ke koluka musicien parce que musicien aza l'étoile makasi parce que koleka yo il faut mela moto na yo wana mais ndenge ya mabete na ndenge spiritualité parce que y a l'équio donc il faut absorber amela yo na sens wana eza nango pe eza tika ba musicien so za makasi te atana na normal OK pas mobali otoki pas moi si ko na famille mo famille ça qui ndoki makasi yo oza vie de prière et ko beno force de présenteur et ko kitisa yo yango wana ça c'est comme na mokili mutu na mutu azaka na lupemba na ye ba yibara mutu succès to lumière ndenge ni to étoile. OK étoile mutu to ba étoile ça dépend ya ba étoile étoile pour briller. Et c'est la biloko basalaka po mutu à se découvrir. Yango Socrate alobi connais-toi toi-même. Si on comprend étoile aux anango, étoile za talent net maman Cynthia, batia au grâce moko na kati o ya talent aux anango wana, ya bien parler. Yango fou yo le na mokili monani. Yango lobi donc nganza machelo ko lifuna développer yango. Yango super batia étoile yé ateka kama makasa na vie commerce. Mais yo olo sala commerce OK par exemple makama musique aussi mbaté. OK. Si ko se découvrir toi na yo au continent domaine wana pe okute na banganga nzambe lokola biso na ba prière tout ça la yango étoile la mutu et ko briller pe et régner. To mona ki pe bon pe à son nom prophète Seda o biso to lobi na molili awa ke yo zo banda makambo to mona ngo esukara moi bien te bo kanga kanzoto en fait ndenge nini parce que soko sambeli pona mutu retour ya makasi bino bo kanga kanzoto ndenge nini prière nini o bino bo sala o eleki baninga mususu o po continuer kana musala yango ba précaution ni pe yozozo. OK nazo bisa bato bakenaka mingi na ba féticheur no na kanga nzoto famille zwanga été muto zwanga été te eza très mauvais eza ngandeni to ngana tataka bato ba mambasu ba malini surtout ngana tataka wana na sala prière ya psaume 6 et puis na sombi na banzete oezaka mingi na kina kozwa yango mingi na ba province parce na kina kozwa biloko na ngai banzete wana onzambe ye moko akila banzete na kosala yango na kotumba yango na kangi yo nzoto ya libela mama Cynthia bakomona yo te omona okiba nganga oyibeloko mutu bamona yo te ezana ba répercussion na ndenge ya mabe ngana yebi prière ya psaume 6 c'est la prière de protection et puis il y a des nzete o ya protection o na salaka na kangi mutu na bombiye esili tusila inaye o bombele wana na bomba yake ba achat de ténèbres batu ya molili batu ya misumine ba mona été c'est que yo pokota na misumine te omoni en fait Moïse boyo ka bat misumine ba mona te c'est que yo mo foza na 10 15 oh na sur la réalité ngana botama déjà nzambe afungolanga vision
Ok. Dieu parle par des songes et des visions. Il y a un monde qui non par des songes et des visions. Il y a un monde qui n'a pas prophète parce que ceux qui n'ont pas ce message à Moudou, tu n'as pas ce message pour la nation. Il y a 2025 euros. Et vous avez ça, mon Cynthia. Au Canada, il est majeur. Toujours dinda. Vous pouvez savoir verset pour la. Bible mon peuple périt par manque de connaissances. Verset maman, ngala mission na ye et ton un centre spirituel et délivrance des solutions. Na ye monsieur va ramener la Bible pour fond là. Tant les autres verset, vous avez on appelle déjà ma commis. Déjà vous avez un verset. Ngala pense qu'on a solution et là vous dérangez biso de trouver une solution pour Mboka, pour na Batu, pour na peuple congolais, pour na ba ndimi, ba sambeli mingi, ba jeune, ba retraite et le aussi maté 9 ans, 5 ans donc rien n'est marché. Ça je suis venu pour une solution pour eux. Prophète Moïse, au touché pour moi, il y a bien pour la Mambandou, Moka pour la 2025, Bolé, Kiba prophète et Belé, Nganga Nzambe, Ngabou. Nathan wakala tourner comme on a binone vos rapproche na mikonzambo katiko orientaka bangonde Moïse alobaki ke 10 o bakokauka 10 o bakosala boye ezalaki ba vision bano komemela chef de l'état pe bato bazali tout autour ya mokonzi lelo phénomène wana ezalaki lisusu te tozomona mingi bato o bazali pembeni ya présidence ezalaka ba pasteur renommé mais tout le monde a payé un changement, payé à malonga penzate. Et là on y okoloba. Il faut tozong a payé na coutume, il faut bikila makasi pour na banzele ça la mapombo rapé que de liboso pour tozo comprendre un peu te bozu kata tiote bino pour mettre atandika pour ba mema bino kuna bo pesa rapé un message. Merci maman Cynthia, ça m'a pas mola. Pas bumba ah bon que ça va un message. Vraiment merci maman Cynthia. Vraiment message j'ai lancé na question maman na Cynthia Pininga na ebisa. Peut-être conscient que Zamboka tout va message to na PC moté maman Denis Nyakero moté notre première dame c'est bon un message boyo casco problème ça nini à l'époque Nathan il y a Moïse il y a prophète Samuel il y a Élisée Nzambe azako utiliser bango imagine toi prophète Samuel akenaki par roi Ézéchiel a évité roi ozokufa na mabe oyo sali Nzambe a rejeté yo. Ozomona lelo yo kasi passer nini ako qui n'est pas mokonza mboka les gardes de nation président physique c'est donc osala mabe tikaboy baso banga prison baso banga avantage oui hein baba garde baso banga pe azo fimbu baso banga yango wana mais ce que to Nzambe atini Moïse qui c'est le prophète de la nation ou appelle la nation confirme ça les prophètes de la nation te voilà Denis on va passer à Denis maman Cynthia na côté si prophète donner les prophétique na pesi mbote baza ba vieux baza ba papa o déjà basala ki tan et sili Nzambe être atikiye boyebi ba aventure pas là ta Nzamba loyebi yango na ko pesi conseil papa donner les c'est le 30 émission on a 20 maman Cynthia na zo ba na critique ngai na pour na vérité maman c'est vraiment na vérité na ko banga lo côté na ko ba vérité oyo ndenge sali au moins déjà ba comportement il y a prophète de ici et ba isa mokili pasteur warion et ça en sens té soit tika église qui na musique ozo mona papa ba to baba yo ba prophétie pe apesa misu pe salima pe pété mais avec na temps on ma simba qui a pe na temps Nzambe atikene Saoul Nzambe sunula qui il y avait un temps il y avait un peu na prophète nani ici avec beaucoup de respect ba salama comme na mboko ba martyr mais prophète ici Nzambe za suna yote au comina yo tralala qui n'est pas au sala c'est Moïse qui est venu maintenant na so pe sa prophétie o ekoya bino tout vous entouré mon konzamboka et ça na piège ekoya boye bi sa vérité ti bozo monde bozo monate piège ekoya mais Dieu me dit mon konzamboka akolongwate akozala wana bako dénoncer batu wana nyoso même na zo mona na armée misu bako kanga bango et ça 2025 maman Cynthia comment loko ba traître baza tout bazali bako 2025 pour comment yango et ça prophétie na pesi pour la nation bon on va pour coup d'état et ko simbate qui se dit azawana azana mission oyo Nzambe ebisi asala au moni président Kabila to bunisa kiye ba fingiye il fallait asala passation des pouvoirs na qui se dit et les kila otunyoso nous voyez maman Cynthia to ka moi une première tout le monde a passation de pouvoir tout le monde a permis ndele a pesi pouvoir Kabila aller là qui mais il a exécuté et marqué mon président qui dit azapena loko monza matché asala ce qui a 7 ans
Tana pesi asili. Maintenant ça la ngote boko bundisa ye boko sympathiser message nazo pesa. Na lobité po azango zambo ko na chima futa na zo ba ozoya. Bino oyo bomi bundisa ye. Ta base. Na nenga subasma. Te naza ni muta parti politique naza ni non. Ko cameraman azam ta base. Oyo lobi ACP normal kasi. Ah cameraman on ça pas mbona yo. Nazo loba ngai normalement nazo ba te po parce que non au moins président c'est que dit azana nazo loba boko sala Rwanda ko coopérer déjà mbongo est tourné na Kinshasa ça dit déjà pour ko sa Mozambique nazo loba yango je suis le prophète de la nation ngai nazo loba ba triquet de ba tout autour déjà mbongo est circulé mais bino to le mbongo wana 2025 boso bima président c'est que dit aza béton ngai nzambe akoma na buku na ye opposition ezalaka te na Bible. Il faut tout se dire ba serviteur pardon ba konzi mboka ezalaka bongo yango ngai naza obligé il faut na maloba ya buku ya tata Nzambe na ko protéger mo konzi mboka ata bosali nyonso il faut na protéger azana mission non dédé na l'habitude de la politique na ça na droit wana il faut la savoir c'est biblique opposition ezalaka te ba papa na nga pisi ba yebi ona zoloba na Bible ezalaka te. Pour votre opposition, ils ont oui, mais ils ont raté. Biso Nzambe, il faut soutenir l'institution. Il y a un peu qui mangiste et ça là. Ok. Mais si côté à Bokangami, si au Migérande, ni bola na butute pour la reveiller, pour la bampate to ni les kaka pour consultation ils ont Ok, merci beaucoup maman, c'était ma question là vraiment. Au moins, ils sont serviteurs de Dieu, aux prophètes, aux évangélistes, aux inhabités. Pour au moins, on soit qui le prophète, le commis Papa Roma, le commis Soginani, je ne sais pas, je ne sais pas content pourquoi, je ne sais pas. Avec beaucoup de respect, bien sûr, tu vas ça l'ensemble. Mais le roloba, ce que tout ça, ça l'ensemble solo, tout la rapongité. Moi, ils ont beau, tout tambola, tout ça la misala, mais et commis 0R, ils ont R des pointes. À 4 heures, il faut te veiller. Tous à connecter na milimo. Yango moni ba occupiste de 0 à 4 heures. Souka. Ok. Vie, moi c'était vie à mutuba na butu. Vie au ba bloquer biso, Congo zo marché té. Ngala ba programme ya Congo et ça spirituel, nebi secret wana. Moi je sais les secrets. Mobutu atikara mboka. Nazo loba na yebi. Avanda ki mboka na se ya mai. Na yebi lo kwana. Ti sikoyo, yango Congo eza na se ya mai. Toko longola mkonza mboka président Tshisekedi oya koya awazaka nenge moko eza spirituel na yebi bakuluna kata basinga wana nyonso ya tika ngana yebi biloko wana soki mokonzi ya mboka batu bandimi na ya parce que Dieu m'a envoyé pour délivrer comme on a Moïse Dieu m'a envoyé pour délivrer la nation délivrer le pays na yebi ba secret auto ça même grand ya est ozomona wana eza spirituel bakuluna eza spirituel ba BBC jeunesse na yebi biloko wana yango totika ko ba président ba premier ministre ba ko golemba eza makamuro ya molimo il faut to kina ndenge ya molimo mais beaucoup mi pe belé bangomba pe belé bo sangana pe té surtout na avenue 4 5 ma kede le dimanche to la sous-souté mais ils ont changé tes calendriers problème yango wana siko omoni avec le respect il y a ba ça en termes surtout ba papa na biso surtout ba père spirituel surtout oya o ba sala musana bango nyonso avec de respect na ba oyo so bota masikoyo problème ça peut-être tant on ba nzambe oyo ko sala nini oyo ko luka mbongo oyo ko luka succès oyo ko nini ezo banate mais ngai Moïse je suis venu pour délivrer le pays nazo lo bango papa de Nesimo na mabete naza le prophète de la nation les véritables les bateaux de Moïse c'est moi na ko tient ordre soki olingo sa musique tika église kene okota ma musique soki olingo sa théâtre neti ndeko na biso nani lité ya kanda longola zambala wana papa tu seras frappé mon frère longola zambala pour eza ila maman sacerdote eza la moya bonganga lata bilamba ta ya babango balataka eza bien mais bilamba na biso eza vraiment très unique ya on a koloba bino tout bosa msala nzambi bote mon vérité botika escroquerie botika magie botika occultisme botika bangalokuta les peuples on monte ça mais ça 9 ans à la vie à malheureux et ça normal té il est écrit dans la Bible, je ferai la différence entre ce qui me sert et ce qui ne me sert pas. Mais comment vous avez l'église à Ousprofrika, c'est que totalement bien, peut pas passer au côté de ma solo. Donc, on a voulu donc, comme il y a molo vers la fin, prophète, délivrance, c'est ça la marandenge nini, consultation et ça la marandenge nini,
et puis église eza wapi. Ok, merci on Kapachi. Ngai et Tonga eza na niveau ya Ngaliema. Ok. Ngaliema président na Ipen. Ok. So komi na Ipen olobi ozoluka ba transport oyo kenaka Bwadi. Tango mati wana ezaka 500 francs na moto akitisi wana. Donc so komi bike na kapa église ya prophète Moïse nganga nzambe na yebani ya liboma. Bakomoti na église. Et yami balenga consultation. Ce qui mutu aye, osana maladie, osana première santé, na ko traiter mo boité. Il faut le kana prophétie na oui, na consultation prophétique. Et ça nango ya muke mama avec 5000 francs ya pamba. Oyo kene pas de l'on sous qui on a $20, ba $30 ya 5000 francs pour na za mutu na ko cha unité na comme la magie na sens wana kaka na che ba mamusa za maboko pamba te ya moni isarimo comme ce qu'on si consultation na yo et ceux qui ont na maladie et ça grave to ndenge isara nini okopesa mbongo oyo na par exemple na koyebisa yo pona soma banzete o nzamba révéla ngai okomona ta ngobika. Et après, on a une action de grâce na yo. Yango bino nyonso vous avez un problème. Maladie nyonso na lobi. Ata tampo za nango. Na ebi nzete ona kosala. Nyonso. Ata mada asthme. Ata sida. Nyonso misu. Balio mbona. Rhumatisme. Maman sente nyonso. Oye osobo sana ke blocage et ça peut maladie. Oui. Kosa ko bala, kosa ko bota et ça peut maladie. Tout est ça maladie. Je suis venu, Dieu m'a envoyé mon Moïse qui s'est vu. Je suis venu délivrer la nation, je suis venu délivrer mon peuple congolais. Pas des Congolais, mais de partout et dans le monde. Angola, message. Oh, Bata Braza, au Kendepekuna, Angola, partout. Tout oui. Dans le téléphone, Bata Poto. Oui, oui, merci. Beaucoup de partout, ça va Congolais. Le obi créé pour na batu nyonso. Uko sana Braza pour nzama sunga sana batu mo ba bezo contacter nga pour na ki na Goma na février équipe na ngai je ne sais pas ça dépend mais ce que bongo beng sangai vous libota moko boye vous abatu pas de problème l'éducation mo déplacer mon tout il faut ba bien na ba logement na na koya na sape musala pe ya nzambe parce que il faut na ngi batu nyonso ba bénéficier grâce oyo ba bénéficier vision o nzambe ngana za kimbango mi balé botala mama senza na tchapare kimbango lobaki ngai mission na ngai kosuka awa mais oya koya akozala elenge akusala kolekanga je suis venu je suis là ba tous ceux qui me ba pas na ngabidon papa tolotaki nzamba be atindi yo je suis venu mon ba ko sabinoté Moïse qui c'est les prophètes de la nation les vrais prophètes de la nation je suis venu kimbango m'avait annoncé je suis venu. Oui, que batakuna badingana papa bonté. Te ça maloba au papa loba qui a eu kokisa mangaka. Il avait prédit et ça va s'accomplir parce que moi c'est dire ba professeur il ratakate. Et ratakate tout le monde tout le monde attaquer ça. Comment batuma beaucoup. Te biso za yakobota. Oui, au Samson. Samson botama makasi na papa Samson botama makasi na tout cela c'est même ici. Nous avons parce que quand tu as kokata sukite. Et s'il c'est pas pessime il y a un moment où on s'est matinenga imani une chose Moïse ko kota logité Moïse ko kena aventure te kene ninga natindi yo yango moni ngabe oka jamais ata bino to nga na babaza ba poto nga na ebi escroquerie te ki muyibite yango mama Cynthia yo no sala battre poto okoyoka témoignage nanga ngeli karate so bali prophète non na Maman Cynthia na me témoigne sur mon qui finalement ah oko tatina mo mlangai c'est toi yeba déjà ah ça va na balaka na sana bana mapasa la pesi ko tout Tabita et Dorcas qui sait vous la pesi bana mapasa ba vrai jumelle ba bana na pesi ba margué hélas tous les cas na divorce ni salaga Kinshasa boyebi Kinshasa on mona trop hein maman ça makambo les cas la vie na vie privée mais famille ba yebi bato yebi hélas madame Yemoronde et ça ngala kinaka musala ka nzambe et na simalango film et les kana ki boyebi les kana Kinshasa na zo bana ngai na zo bokola bana te me faut que la maman maman ti we fo nzambe na fana no sa nzambe bana bakola bana 2 ans dans 6 mois bana bakola. Ok. Quand on a beaucoup la ya ma mère, maman Titi Mouchengi Bora, na pesi beauté. C'est bon pas maman. Mère né à ce qui parle na bala na ngai ya moko oui. Pour nga fa na kinte mo ko déplacement moi misala nzambe c'est ça. C'est bien. Nzamba pambola bana abatela. Bana na ibi kenzamba opesa pe mutu moko ya malamu. Bon ce que maman ninga zonga. Tede, ye to chez quoi? O lo bala ngo mutu moko ya la baie. Kata ex. Na chez quoi? Donc, là, c'est que non, retour interdit, RIP, retour interdit au pays. Jamais. Oh, ça là. Nzambe na croix. Non, oh, on a. Olimbi c'est raté.
ngaite na kozoka na makomi mais faveur ezali non ba bible le seconde chance ezali te para wana ngana zulu makomi balobi oyo déjà asali impudicité oyo asali buzo bana oyo moniki oyo mona miso ya batu il faut ko boki libanda ngaite mona mama na Balthazar atondene mais izaba iso ya fara ya fara ba photo bilili ezali siko robo ya ndenge nini vraiment nzamba biki no mwana mayaka place na ya bien penza mukolo nzamba ko sepela atinga nga mama ya malamu aya Monsulia ya tubuka la bana aroya mais ça la constater musala nzamba merci vraiment prophète Moïse Zamba Pambola yo merci pour la passage na Capage télévision bo benga Tomateo to raki kuno za liberté ensemble musala nzambe botike na sa musala nzambe message pour na ba oyo ba kolanda yo et puis eloko nini o penza to ko retenir comme clé na passage na OK soyez gros plan OK merci beaucoup premièrement la pesimote na maman Sainte Capage ou à quel succès na Kinshasa même na monde na fait vraiment félicitations dans le cas n'importe qui n'importe où comment na y peut vraiment parce que les émissions au bata poto ba na le kapana yo na pesibino bo kanam peuple congolais peuple de Dieu des diasporas de partout l'Éternel a décidé d'envoyer son fils Moïse qui c'est le prophète je suis là na kesiko maladie nyonso a tous na poto a tous a maladie nyonso ko sa ko bala sa maladie ko sa ko bota santé ya mabe ça peut comme maladie finance ko sa ko si bon ça peut maladie nyonso wana hernie appendicite myome kyste au bota raté olingi oboy opération olingi balongolango okoya panangai et na zenebi ona ko sala to sola parce que nzamba révéler nga banzete na on a somba et tout ça la musala tant on ko bika al oelinga nzambe action de grâce ya ngaite ya nzambe tata et numéro na ngai ezali plus 243 81 590 37 97 na répété suka plus 243 eza code ya RDC 81 590 37 95 toke na Facebook na ngai Moïse Kisebwe to OK na YouTube na biso OK Moïse Kisebwe TV to ceux qui ont raté koyoka numéro nanga OK pas maman Sainte ya Capage la célèbre TikTok TikTok peut na lui l'envoyer de Moïse Kisebwe na TikTok merci maman nanga soit tu raté koyoka numéro OK la célèbre maman Sainte Capage OK obengier na pesa numéro ya prophète Moïse Kisebwe beaucoup monde à côté d'angai et nana c'est message prophétie au ya 2025 eroya boyoka 2025 ezana fléau egoya ya liboso ekozala coup d'état bango sala mokonzi ya mboka et batuwa na yebi bango na koloba te je mette na kotika tant esalema bokomona bango et bakokanga bango et même na armée muso ko retenir bango ya mibale ezana maladie moko e ya na Congo et ko ravager ngamu na pesa prophétie que année oyo ezana célèbre basketteur akufa paix à son amour qui mais moi j'avais dit ça na mona na bon moi na ce que faut na ça et ça paix na 2025 ba butsube ba passer monsieur Nzambe alinga bimisa bango na misala solo ka basalaki alinga bimisa bango et comme temps il y a vérité Nzambe ya lola pambola bino nyonso de partout et comme temps o Nzambe akangola libota nae merci OK et na réseaux sociaux mon aité po ba bezele ki makasi ba bon na mité matin bato basala bato ba live en fait Moïse mona ba na TikTok nazomona omoni makamungu to na lobi ko combien belé na ba kombo bato et maman omoni vraiment ba kutu ba monela vraiment maman Sainte ko bana yo na bato nyonso ba sala nzambe bana bato tout oyo ba sambela ka ba frère chrétien bolimbisa biso ba sala nzambe parce que buzobe comme belé tout monaki makamuzaki ya chambre ebimi pasteur to eza mosala nzambe to amoyembi nanganga tika nganga pema ezaki soni moyembi munene osimi nganga wake na sango nzambe aya e fuluki yango atininga Moïse Kisebwe na le bien les prophètes de la nation le véritable na kolongola yango te c'est lui qui m'a dit ça et je suis venu pour na surtout wana nazongisa no vraie parole tozonga na Bible totika mokili basi mon préféré ya pe na Bible yango hein. OK merci maman kapanda na kuya nango iPad te Bible na kuya nango merci en tout cas Thomas Nzambe apambola ba onyos balandi biso to tia numéro na ye ya ye moko
obengi nda ya bo aye mo kaza na wagon te o basimbela ki ba téléphone na to boy petango kokoma okoma bani na matoi bécouteur ozoka biso soute mo ensemble biso ezate en fait mo izala kaka ndingo za simple et ça la biso vraiment bien to kutani prochainement na émission ya Sika. Bye. Capage TV. Capage TV. Capage TV.